Toko kiko njimanyoso sofsa. Ndebo ye. Toye kosenga bameriten. Bapesa biso position na bango. Biso tozali batu ya kimia. Chisete jazo luka kimia. Bavoyaji boni asali na Amerika. Bazo kosa ye. Kende tozo zo ba sanction. Kende tozo zo ba sanction. Mesi manaye eloko zo salemete. Sanction ezali ko renforce M23 po ya kubomba biso. Voilà. Toye awa pona kopesa bango telefone babenga l'assassin de Kagame bayebisa ye bima na wabele ya bakongole. Iyo. Mabele ya biso moko kolini kimia. Achef te mbukole. Kulingu. Bukate. Kulingu. Bukate. Kulingu. Vendredi, tu as fait un peu de temps. Tu as fait un drapeau na bino wane kopela. Tu protéger yango lelo. Popoli, dialogue est sengi boyokani, dialogue est sengi bolingani, dialogue est sengi tosangana, biso nyonso bakongole toza na monde entier, tosabonne na Congo Dialogue Info. Et si kanini bakomona mwana mwasi oyo aye na idéologie, Francine Ngembe. Ambassade ya États-Unis parce que yende racine yende misisa sauf qui ye amoni que tozo ko cela ye aya e pa na biso na ye na biso elongo to kenana yes voilà to ye awa pona ko pesa bango telephone ba benga l'assassin de Kagame ba ye bisaye bima na bere ya ba kongole. Je vous continue, Io. Je vous continue, Io. Je vous continue, Io. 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 Io.
Okoko Ekoloba. Okoko Ekoloba. Américain, voici la nana biso. Lelo Okoko Ekoloba Kakawa. Vendredi, tokobota kuna. Nandenge tokobota bokoye bate. Drapeau na bino wane kopela. To protéger yango lelo. Bona kopesa bino tan. Kopesa biso bien. Vendredi, ce que tu commets, n'en est pas au bureau, au coyer batté, drapeau de Vinoana, et au droit, moto, au coyer batté, et si la moto est roumée, et vous tâtez. Voilà pourquoi, toyer bisibino, toyer les lots. Oyo, et Ali Mabele, y a pas fumo. Le lot, toi, il soussou, le bosso, y a ambassade, y a États-Unis. Denga to la kaki bango ke to kozonga lisusu soki bo pesi biso yanu ya malamu te yango lelo to ye bino nyonso boyi makambo toza nango na mboko oyo toza kotambola pona bitumba ya es oyo bandeko na biso nyonso basili bandeko na biso basi na biso bana na biso bayana na biso ba mama na biso basili kokufa sima ya makambo ana domonike banguna o baza kosutenir bango. Les alibas américains, les alibas français, les alibas ougandais ou bakotisi bango à travers M23. Oh, il y a Paul Kagame, il y a Angol et l'eau. Avant de continuer la cérémonie, nous sommes sous le lobby de Zongawa, de Zopressana, Sa Majesté Lembalemba, quel Katwa. Initiateur, il y a Makamboyo. Oh, yo, bakoko na biso, ba telemisi. Ma lobby na bango tellement kola la te benga bafumu bolo bela mabele ya Congo bamba te mabele kokende yango tozo pese maloba avant to bandana no ba mwa ceremony muke oto ye nango kola lelo oye awa oya awa oye na memo to pesi ba américain. Oye bisi bango ba balobaka na lopoto, on reconnaît tout le monde est voleur, mais on reconnaît le vrai voleur de l'autre qu'on attrape la main dans le sac. Aujourd'hui, le coup d'état raté. Bikolo mususu, et mon anité, bato kibuna banani, américain, baza na prison, na biso. Alors toye kotu na bango. Bikambo nini tozo wena na bino. Bona nini tozo vanda na bino. Me bino bozo jouer le jeu de l'ennemi. Bozo soutenir l'assassin de Kagame. Pourquoi? Bozo soutenir génocideur Kagame. Pourquoi? Ba Congolais basili. Tozo vanda na bino. Ba société na bino. Ezadiawa. Tozo somba bino. Biloko. Mbongo tozo pesa bino, olie botonga, bokongisa esika bozo vanda, mibino bozo tindele kagama, azoma minduki aya koboma biso. Toko kondima nyonso sofsa. Toko kondima nyonso sofsa. Nde boye, toye kosenga ba Americain. Ba pesa biso position na bango. Biso tozali batu ya kimia. Tshisekedi azo luka kimia. Ba voyage boni a sali na Amerika. Bazo kosa ye. Kende tozo zo ba sanction. Kende tozo zo ba sanction. Mesi manaye eloko zo sali mete. Sanction ezali ko renforce. M23 kwa ya ko bomba biso. Alors ndeto ye. Soki bazali pona bitumba. Baloba. Tozo banga pete. Toye bake bango. Babi manapwase ndenga babi mina coup d'état raté. Donc, quand il y a une prison, ce qui est un peu de temps, et ce qui est un peu de temps, il y a une force de chimie. Il y a un peu de génocide, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un pauvre. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu. Rosalie, le premier chef coutumier, le président de la République. Quand on est en train de se faire, on est en train de se faire. On est en train de se faire.
soko lingi kwa kupata minere akoboya te tozali nango ebele mususu tozoye bata kwa bayangote boko yokana na ye osali musala na kimya yo profite bisope to profite me bino bozolinga ko somba ba minere ya moyibi ba minere ya makila bazobo mabati bona bozoba minere wa société ba société belé boyoka lesate tokoma na bafoye nene moko papa na maman dialogue sate ekoma lobi mwana bimi fase akimindaku mwana komi na balabala mwana kongola na wenze pour nini dialogue sate na bafoye oboni lelo mindele basangana ki basali ero mbongo komi makasi pona dialogue de sali dollar lelo de sala makasi. Dialogue de salut, les deux livres sterling et à la matasse. Il y a un moment où dialogue est nécessaire, la vie n'a pas besoin. Dans tout ça, dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tout ça, bon, il y a un sonnier sur la Congo dialogue, sérieux, tchiki.